Ok, mbote na bandeko nyonso, bazali kotala biso, pe bazali koyoka biso. Kombo na ngai Claudia Luntadi Lansimbalina, nazali moko ya bana ya papa Luntadi Landalazafwa, oyo azalaki premier secrétaire général ya Église Kimbongiste, pe na mama Jeanne Lukebao, ye pe azalaki pasteur na lingomba na biso ya Kimbongiste. Azalaki parmi bato ya liboso bazwaka ba carte na maboko ya mama Mwilu, carte ya Mondimi, pe ba msusu bazalaki ba carte ya ba pasteur. Bon, pour nanga le 27 avril, eza mokolo munene parce que yango elakisaka résilience, donc bokasi ya ba mama oyo mama Mwilu alakisaki biso. Parce que mama Mwilu azaki femme moko exemplaire pour na biso ba mama, pour na biso ba chrétienne, pour na biso ba kimbongiste et puis pour na ba mama nyoso ya mwindu. Parce que mama Mwilu malgré que mobali na ye papa Simon Kimbangu azalaki na prison pendant 30 ans elle s'est retrouvée na bana na ye misatu ye moko et puis bazwaki ye mwana moko ya liboso na l'âge ya 7 ans batindi ye musika na mayombe et atikalaki wana malgré souffrance, malgré ba calomnie, malgré ndenge batsaki malgré oppression et pas ya ba belge a résisté qui a salaki te ke a nga natikali na bana kaka ngai moko mobali te mutako edenga ezali te surtout que ba belge ba pekisaki batu ba aider bango alors a résisté qui batu mingi ba bandeko ya batu mususu bayeki wana bayeko senga eki makango po ba pesa yelo ka kolia mais mama Mwilu na kondima na ye na bolingwa zaki na ona papa Simon Kimbangu pe na foi na ye alobaki jamais nga na okweya yango nde tozwaka ye ko mama moko exemplaire. Likambo wana ya kotepatepa wana ndenge obengi yango na Lingala elingi koloba te ke soki oza na pasi obanda kotepatepa okende olukaluka o mobali boye non biso basi tozala pe kaka na besoin ya mobali te po ose suffire il faut ozala na mayele. Il faut oser na boania. Hein? Il faut résister na ba tentation. Mbongo yango nde boma makambo ebele. Yo mwasi, surtout na mabele na biso ya Congo. Nzamba pesa biso mabele o ezali jardin d'Eden. O baluka paradis terrestre, c'est ici le Congo, eza paradis terrestre. Soki ozui mbuma kaka ya lisango bwaki wana ekobota. Do okufa nzala te. Oza a besoin mobali karate po okwa ko lesa basi na babana na yo to milesa. Non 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 non. Oza a besoin ya mbongo te. Ba tomate obwaki ekobota oteki olesi bana. Oza peka na besoin oli ya ngombe te to soso te po ozala bien. Non. Ndunda eleki nyonso. Ba mango to lonaka eleki nyonso. Donc il suffit oza na o wana oye ba ko ekilibre repas ya bana na yo. Bozala bien, ozala besoin mobali te, ozala besoin tinda pe ba no ya basi ba ke osai ki ndumba te po bolia na ndaku. Non. To land exemple ya mama Mwilu. Elle avait pas besoin ya batata mususu ba ya po ba les ale sabana na ye. 30 ans de prison ya mobali. Mais azui makangu te. Nzambe nde azaiki na ye. Azaiki na kondima. Azaiki na force o nzamba pe saiki ye. Soko tse makanisi na yo nyonso, soko tse bolingo na yo nyonso na mobali na yo. Et puis olobi ke nzambe, pesa ngai makasi na boko la bana na ngai, pendant ke mobali na ngai zali na ngai physiquement te, okokoka. Okokoka, même après 100 ans, okokoka. Ba mama, toza la résiliente. Donc toko sa makate ke, soki mobali azano pembeni te, pokoi ko boko la bana te nzambe azliki nyonso landa exemple ya mama Mwilu kia wanga nzitani bolongani ya papa Simon Kimbangu.